Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakumba. Na kombo ya Nzambe ya Mpungutulendo ya Mbanza Velela. Na kombo ya Maweja Nangila. Solo se solo tolobaki tozaka na kati ya PIB ya mama Kimpavita puisque notre objectif tokutanaye na Mvulusi Kimbangu na 1995 na nzela ya koko Mangongele uta etando ya Lingwala face ya Kankokolo apesa biso mabomba ni ebele alobi bana esengeli botonga délivrance abomo ina bino bino moko to sala vie sociale de l'homme noir apesa biso capacité ya ko créer société de l'homme noir. Babengi yango société africaine oyo ezali na capacité ya 165 millions de personnes oyo bakozala gérer et pas ya 16 000 bana bilaka et les 23 000 bana bilaka oyo elobamaki tolobaki déjà que 7 000 bazali répartis na responsabilité ya communauté internationale bantu topé africaine et 16 000 bazali na responsabilité divine. Donc, tozolo bela manaka ya mama Kimpavita tolobi pona tosa la vie sociale de l'homme noir, to bando futa na ba salaire et senge to yeba munene ya bomoto na biso lo poso moindo pa mate banyoko bakoko banyoko amaki tango molai. Kimpavita nyoko amaki mingi pona ko pesa boye bibilenge to telema pona to landa Kimpavita ba mama to telema pona to landa bakoko. Kimbangu bwanya mayele, pona lobiko ya baindo, ba mama to telema, pona to landa Kimbangu, ba papa to telema, pona to landa bakoko. Bakoko banyo kwa makimingi, pona kobikisa baindo, ba papa to sozola, pona to bikisa ma ba mama. Tozozola pona tobi kisama. Donc on est à la 33e édition. Yako la kisa importance. Ya souffrance sinon sur o mama Kimpavita monaki. Kango tolobi ke lokwa Kimbangu a recommanda ki biso to sa société de l'homme noir. Et li kolo bage mukola mercredi. Ya semaine o tozali tope ya poso puisque bako on a biso benge semaine poso. Et li kolo bake et li kolo bate ke ba minde mu d'accès bako on a biso semaine. Na mamindele babenga ki semaine na compression na bango kasi bakoko na biso pe babenga ki poso na compression na bango. Donc chaque peuple aza na concept ya réalité ya raisonnement ya bomoto bwaye antobi mukola mercredi oyo ya semaine lelo toza lundi mercredi matin na biso tokolobela l'ouverture ya tombo pona tolakisa ndenge nini tokotumola cercueil to pe tokodeterre cercueil. Oh, bah, qui m'a dit, c'est pas un bon banane qui est quoi. Nakata centre d'accueil, t'es qu'à Sinakata en Kamba. Pour te le voir déjà, qui est cerqué, oh, bah, qui m'a dit, c'est pas un Kamba. Et là, il est quoi. Bah, tu vas traumatiser qui, moutou, y a papa Djangé, nana qui solo kele. Pour na, bané anti, récite. Y a parcours, n'y a sous homme voulu ce Kimbangu. A parcourir qui. Kasi le roi a bissot de botami comme témoin à vérité. Et nous avons la vérité, nous avons dit que nous avons dit que nous avons délogé le Kouta, nous engager la vérité pour délivrer la génération pour avoir la continuité des programmes. Il y a vive et voix, il y a souffrance, il y a le prophète noir, il y a mon aki, il y a un café là, il y a un café là, il y a un ingende, il y a un nabipay. Bakangaki enambanzangungwe. Bakangaki pona kobikisa baindo. Bakangaki pona pasi asila. Bakangaki pona lobi kwa baindo. Kimbangwa tika kibilaka e Kongo. Kimbangwa zalinde mobikisi ya baindo. Kimbangwa zalinde motindami ya libota. Atumba maki pona pasi esila atumba maki pona lobi kwa baindo
Atumba maki pona kolongo la baumbwe. Atumba maki pona kobiki sabaindo. Kimpavita pika kibila ka e kongo. Kimpavita zalinde. Motindami ya bakoko. Kimpavita zalinde. Mokangoli ya libota. Donc, on le dit, le 2 juillet 2019, tu as ici 200 personnes à Maroc. Tu as 200 soso. Donc, ils ont à complicité et à réalité, à vivre et voir des prophètes noirs. Ils ont 512 ans, qui n'ont moins les lots, ils ont sauvé les lots, ils ont pas si en haut. Donc, les lots, ils ont maman qui m'a vite à s'exprimer pour la banne et le poisson moïne de Nyosu, pas ce sol. Tinani, maman qui m'a vite à Nyokamaki, pour la tokangolama. Tolobi président Félix Tshisekedi tokobo sanaote kasoba no rappeloka ke loko bimisi mbongo ya papa non Etienne Tshisekedi et senga po bimisa mbongo ya mama Kimpavita pona tokangola masoba boyi to sa fait mama Kimpavita na mbongo gouvernement congolais rien ne marchera, votre route sera bloquée. Donc nous sommes là déterminés pour notre peuple sabino vrai chemin ou que la sa réalité à vivre voie de délivrance. Oyo ekotina mutu mwindo soka sosoli bola mwebo moto na ende to bikisami ba mizilima basala Ramadan basala fête des moutons mais mutu mwindo za fête cité a comment on vivre ka na ba démagogie côté lengana azo vivre na ba fête ba Pentecôte Italie été azo vivre na ba fête ba Noël to lobai Noël azali PD premier PD azaki sango ya mundele mutu mwindo a fait la fête à Noël, mais ma camouana nyosu, et ya ki koya, à l'époque de Tobi Kisama, et Sengeli, tout ce sont la tina souffrance. Oh, bako, on a vu ça, bamonaki. Pona, tout ce qui est là, on a continuité de programme. Kimbangu namban, zangungu, uku bakangila, moko ye malu. Ngakaluzei, ya kako, kuna, kunamban, zangungu. Kuba kangila moko ye malu, ngakaluze ija kako. Kimbangu nombanza ngungu, ukuba kangila moko ye malu, ngakaluze ija kako. Kuna mbanza ngungu, kuba kangila moko ye malu, ngakaluze ija kako. Mulule. Do lendo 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 mululendo kimanguka kwisila mululule do lendo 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 mululendo kimangu pavita nambanza yena mwana na mukongo bisoto wangane sikango kimpavita nambanza kongo esika batumbaki yena mwana na mukongo bisoto wangane sikango nalolendo nalole. Ndo lendo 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 nalo lendo kimpavita kozonga nalo lendo nalo le. Ndo lendo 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 nalo lendo kimpavita kozonga. Nzambe nanguya tonda bolingo motinda mobiki sikimbangu. Zambe nanguya nzamba bolingo motinda mobiki sikimbangu ndakoba yoka e abande kotoyo kabisoba tokolonga kaka toyeba yango ete kimbangu kaka mobiki sina bisoba indo. Donc weza ngonga Kimpavita 33e édition brille vive avec Brésilien et l'homme noir a dispersé partout. Ben fort na ezoye bana soute na réalité universalité. Il y a 510 millions de kilomètres. Vous comprenez non? Allô. Donc pendant mon colalelo, tosuki bongo nza komba azanabiso et longo na kombo nae. Pendant mon kilimo mimba donc, tozo tinda tozo bandela life na biso kalamingite to pesika ba flash. Ya makamu itali. Kopesa lokumu na mama Kimpavita. Hezala kinelenge mwasi, kombona ye Kimpavita. Hezala kinelenge mwasi, kombona ye Kimpavita. Bamindele bakanga kie, batumba kie na mbanza Kongo. Le 2 juillet, 1706.
Makangi ki baba chaya na moto. Moto ya koni na ngombe vuvulu. Abana kongo boye ba mokolo mone no yo. Kimpa lobaki bana kozonga kati na mboka. Hakimpa lobaki mwana kozonga kati na mboka. Lobanza mbebo mwa seko don totombele bino pokwa ila muna kombo anza komba solo. Tozo bandela makamo etali life puisque mikolo tozaka na pibi ya mama Kimpavita matondo na bakoko na biso banyo kwa mayi butu pe mo iso biso to kanisi pasio bangwa monaki ya ngonde fongola ya lobi kope ya deliverance ya bomo ina biso na ba makoki nyoso etikala se bongo ndenge lobai koko mangongele pona mokili mobiba bomo ya seko kimbangwa nyo kwa maki mingi pona kwa biki sabai do ba mama do telema pona tolanda bakoko ba mama do telema pona tolanda bakoko biso bana bilaka elo baki koko mangongele ba papa do telema pona tolanda kimbangu bilenge do telema pona tolanda bakoko. Donc, tout tombe li, pourquoi il a mon accompagné dans un combat solo? Kaming to tozo lancé, life n'a pas eu son lelo pour na to propager sanguelam. Ya si je, ouais, quoi, englobé, mobimba fait, et lobby fait aux ana. Life, mercredi de lo sambo, to lobe la, l'ouverture du tombeau. To l'axaneni, to goke ko déterrer cercueil.